Ah te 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 la baronne olekisi. Ozokomisa Henrietta matière. La baronne ozoloba mpe na monoko na yo Henrietta akozala matière mpo kotisa mbongo obokola ye na leki na ye. La baronne non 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 olekisi la baronne Carine Mokonzi la baronne hein Carine Mokonzi hein non ah la baronne kaka yo moko oyo likambo nini oyo likambo nini oyo mama ah Carine Henrietta de Jesus Henrietta Kikuli Henrietta mwana oyo atonda makolo hein Henrietta ozokomise matière mpo bokola ye na leki na ye non la baronne la baronne boye te boye te boye te epa mpote ba papa ba mama ba ndeko mbote ba rando na ba randonnette mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. En tout cas, Carine Mokonzi la baronne, maman na Rieta, oza na ntina moko te okomisa Henrietta matière. Henrietta pourquoi azala matière? Henrietta azali mwana oyo ya yo Carine Mokonzi la baronne. Henrietta azali descendant ya kombo, ye moko aza kombo. Henrietta aza na makila ki journalisme na nzoto, aza na makila ba chanteuse na nzoto, aza na pouvoir ya kozala mokonzi na nzoto. Azwa molimo ya motu ya ndambo batya na poche, abwaka yango mosika. Aza na kombo ya koko na ye Henriette, ma Henrietta akokoma matière te. Henrietta nde akokopesa matière. Oh, koma la baronne, yo fo olobaka okomisa Henrietta matière. Non, Henrietta nde akokopesa matière. Bato bakomisa ba matière esimba te, eza ba bebe Rachel, bebe Rachel, bebe star, bakomisaki ye matière ayebi ntina te. Mpo na nini? Mpo abotama na biloko oyo yo Henrietta abotama nango te. Abotama na pouvoir oyo Henrietta abotama nango te. Bebe Rachel. Batielaki ye zemi na bois de Boulogne na dar dar. Mais Henrietta ba travailla dur. Ntango wana papa na ye motu eza complet. Miso eza ya ba bogar. Donc Henrietta azali mwana moko akozala matière ya motu te, ata ya yo mama na ye, rien du tout. Henrietta ata babengi ye bebe star te, me ntango moto aboti mwana alobi mwana na ngai aza lokola bebe Henrietta, ezolakisa deja ke bebe icone, mwana icone Henrietta akoki nde kopesa matière oui. Soki Henrietta akomi osala tele realite na yo eh. Boni ko Carine mokonzi la baronne boni o boni o boni ko Henrietta okomisi matière na ndenge nini? Na ndenge nini ebanda boni? Sietepete ewoloo. Henrietta akozwa matière te. Henrietta nde akopesa matière oui. Henrietta nde akokobima partenaire na yo bokolabore na tele realite. Ozozwa ye nini? Bebe Rachel est-ce que Henrietta atikaka babengaka ye bebe Henrietta? Po bengi Henrietta ye alobi mama to alobi papa ou bien alobi robot. Mais Henrietta babengaki ye bebe Henrietta wana biloko na ye te oyo azokola deja na une année kele alataka bilamba bana 3 ans 4 ans okomisa ye matière boniko oh la baronne hein? Likambo nini oyo? Likambo nini oyo? Henriette aza matière te. Henriette azali actrice. Azali la chanteuse. Azali la reine. Azali ministre. Biloko ya minene eza nde na nzoto eh. Banda ba tele realite soki okosala yango mpe soki ekozala mpe na gare du midi alors collaborer nde na Henrietta me kobenga ye te matière likambo nini oyo na kokomisa Henrietta matière boniko boniko bonio siatapata ewolo bandeko ba bolingo sans vous mentir makambo nazoloba bino moko bokamwe no oyo ya ngai te oyo la baronne alobi akomisa Henrietta matière bino moko bolobi c'est quoi ça alingi aloba nini par là azosala ba jeu to ndenge nini garde midi yango etikali secret te alingi abimisela biso deja ba secret garde midi to ndenge nini surprise eza te bokomi na ba keskese hmm. Me bandeko boza nde d'accord na ngai nayebi avant naloba makambo nayeba ete boza d'accord na ngai. Mpo makambo ngai nazoloba eza na nzela mpe esalaka nzela eh. Ezaka neti ye Karine Mokonzi ye moko makambo asala bato bamonaki yango eza na nzela te, ezalaki na nzela, efungoli banzela, ebongisi bato. Lelo bato tu oyo atiaki na super talent babonga, babonga, moko te akufa pe ti lelo. Madame Angelica akufaki na compte na equipe nationale te. Ken mpe nalobaki na zemi akende pa nganga. Azali mpe na mobali moko tomona te. Amonanaka rare te mpe histoire te. Aza kotambola na 300 000 dollars. Ye na famille babanda kosolola te mikolo wana. Alors moto to azalaki na posa 300 000 dollars oyo akotambola nango, bamiso bazalaki na posa bandako, ye motu bato azalaki na bango bazalaki na posa na ye te, meme equipe ovale. Donc akufa na maboko ya super talent ya Carine Mokonzi la baronne te. Carine Mokonzi apambola na ye na bambongo na ye. Molimo na ye epema na kimia. Flore Makinisi ye pe bisika azali molimo epema na kimia. Ye pe kuna na Kirindika. Ye nde akufi na ekiri na ye kaka ndika na le Kardashian na bango. Flore Makinisi abanda azala na bango ebandeli na le Kardashian. Flore Makinisi azali toujours na sima lokola nenea na bango ou bien journaliste na bango. Na ekiri ndika azala toujours na bango. Lelo Flore Makinisi akenda, molimo na ye epema na kimia. Page na biso pe likolo nango makambo, molimo ya page na biso pe epema na kimia. Arme beton, arme beton. Bandeko ngai papa robot na bino toyebi Henrietta azali mwana moko sacre beni, nkombo na ye eningisaka michopo. Soki otambola na nzela moto agangi Henrietta, ata kutu oyebi ke bokutana na Henrietta na balabala wana te, mokokanisa liboso Henrietta ya Carine Mokonzi la Baronne. Me tambola na nzela oyoka babengi Obed, okanisa nani? Eloko te. Okanisaka n'importe quel Obed azosomba kabri na ye kamundele na marché d'Aligue. Oyoka babengi Rachel, lobokanisa ata Rachel Mukuna, me mpo koma mpenza na Rachel oyo babengaki bebe star, bakomisaki matière. En tout cas, liboso faut reconnaître Rachel ya mama oyo atekelaka matière na Chateau Rouge to na marché ya Sarcelles. Rachel wana atekelaka biloko ba matière oyo azalaka songisongi ye aye botonga ye. Alors Rachel ya Grace Mbisi ye nandimi te kaka songisongi me kotonga botonga mpe bolanda bino moko awa. Atonga mama na ye devant mama na ye, alobaki mama na ye munoko solo. Alobaki mama na ye munoko solo. Yango wana na album ya miziki oyo la baronne akobeta tour oyo, soki boyoki ayembi nzembo ya munoko solo, boloba te o ayembeli papa robot te, ayembeli Grace Mbisi. Botalaka ba jeton kote kokende, boya kotia papa robot te. Eza likambo ya munoko solo ya papa robot te, ezali ya Grace Mbisi. Yango bandeko, bebe Henrietta soki bomoni ye na kati ya tele realite, bobetele maboko comme acteur journaliste principal. Ah oui, eh, ba bebe boni na internet basi babandaki kutu ba bebe boni bozomona na bebe pe ya une annee sa bandaki atie mpenza telefone na ye bebe mpenza akomo filme ye moko akomosala live bebe wana babotama age moko na Henrietta ye moko producteur telefone nde ya bapara na ye na nasombi bamateriel te bebe wana aza na posa bosunga ye asomba bamateriel bebe wana na pampex maosala ba live bongo siko Henrietta hein? Henrietta, Henrietta de Jesus Christ, Henrietta Kikuli. Ah, te, botika. Babi mwasi kitoko ala wiji bazwi bakata na chassi bamonani nzambe bazozo boza ota mwasi nzambe e nzambe tala sintia babengi nzambe ya kabelo sasa ye litsa mango tomoni sintia badoki plus que star par rapport à des stars natambolaka na bavrai chéri talaka puisque wadole e nzambe baka basi e nzambe pesi na mbote na zefaka nzambe bokina elize ifaka ngo pesi elize ifaka. Elize Ifaka, maman Rachel Mampuya. Likolo obwati bana. Maman Chantal Mampuya. Eh, maman Chantal Mampuya. Maman Fifi pazo tuna maman Fifi Lukala bi fin du mois oyo alawi. Maman Fifi Lukala. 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 Yaya Mokonzi, Germaine Olungu. Le vénérable grand maître Choisi Matata, Yougou Cheni, le véritable code. Voilà. Nadine ECC Kola. Nadine ECC Kola. Maman nanga, maman Emily Nzemba, motema tous pepela mbetolo. Charlène Makanda ya Babachi, le grand colonisateur Roger Ndonga. Puisque star babi yende makambo yo. Si, si. Ouais. Babi, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire à toi. Fiesta. Nabikisaki yo makambo te. Leke chu. Naleli. Tozala wewa. Oyo tozalaka te. Oyo. Mais miso tosala oyo ezala problème. Bato bakufa. Wewa. Eloko soki Angelica. Fais gaffe. O comprendre? Donc nayebisi yo fais gaffe, fais gaffe. Nga no toyebani, osa sembla po anyo lokuta oyebi. Ah vraiment lokuta. Impolitesse ndinga, vous savez que je suis très impolie. Donc so na changer nanga parce que na okola, mam nanga na koma osala et comment et permettre nga lisusu te na ba conneries franchement. Et puis après na omo otala temo déjà on ne sait jamais. Nasi na ntango osala ba débat ba conneries te. Et yo bana mamu soki temo soki olingi eh. Bolingaka batia bino ka, franchement bino, franchement bolingaka batia bino ka. So baotia bino ka te. Neti yo personnellement oza nani, oza chroniquer soit disant madame, yo madame amokala no namona te yo. Eh. Nga na na Algérie, voyage epesi bato ba palpite puis bato ba vertige. Ti oyakaka Algérie, ti ozongaka te, wana nga déjà. Ba projet place bokanisaka bokende wana boule place okoma eh la baronne na leka ba niveau eh. Eh. Ero ota montre te. Oh. Ebi ngai lo na kamwa kaka. Eh. Bino nyonso mpe nde bozalaka wana ti bozwaka na bacourage ya oloba nani place ovanda otomba mosapi nga la baronne olia ata 100 franc na nga aza te kaka ndenge bofingaka na ndenge bolobaka na bafufu na nga na baepinard na bangombe bataba na nga na michopo ah! Natuna nanu eh. Hippopotame ake poto nde nini? Afi Laura na poto mais c'est dégueulasse. Oko likaku ya Karine. Oh. Mais ye na okanisi babengaki babengaki mai. Bo mai atikali. En plus bilali nde ezosopa yo, bilali ezosopa yo, bilali ata kutu sentilere ayaki. Sentilere ayaki ezalaki boye te, sentilere ayaki ta ba caprice ya kolia. Eh, yo baninga basenga ata semoule, ata ba pâtes. Yo ka fufu, apesi fufu nde lomo sote na matembele esopa yo bino mpo nde kofingisa njili boye. Oh. Baninga baloba ata na olia, baninga basala ata caprice. Yo ozolia pa Karine, ba video mpe ezali jour okabwana ndenge Nzambe na ngai ye soki okasi yo osuka na Karine bitali. Toleli. Voilà. Fifi si omema pe car bien. Oyekoli kaka na kin ou bien okumba? Okumba depuis South yaya. Depuis South. Apesanga kaka punition pa pe apo nakoma na ba bêtises, ba buzz. Et puis nakataki wana nazongela ba mituka. Voilà. Naya. Nazongi ba car, nazongi ba palais, na mosala makambo na ngai na ndenge ya seka. Voilà. Surtout mwa bakango donc c'est mieux komikitisa ebele. Orgueil esala na yango eloo te. Na tomoni. Moto azala ata na un franc gangaka te. Voilà. Et puis biso baoyo tozalaka ata mosusu odépendre na moto donc soki omo olakisa bato ke yo oleki bato tout esali mabe. Voilà. Omoni esika nazwa mwa 10 franc bakati nga. Merci wa. Namoni bayebisi nga mikolo okomi na mbongo ebele oboyi no ba émission internet nayebi te émission eza nango pension soki naboyaki kosala ba émission c'est que fo natika mpe RTG fo natika mpe Carrefour fo natika mpe 24 fo nabanda émission sika moko te naobanda kala te donc eza que la clé c'est ma passion mais sauf que j'ai assez de choses à faire. Voilà. Aya na nga Karine Mokonzi aya na nga mais azalaki copine na nga. Yo ozala na age nini? Karine aza ya no. 12 ans. Karine aza mokolo na nga ya tongo. Karine aza camarade na yo. Non, Karine aza camarade na nga po kikama yo po amasa na nga moi ya na nga. Jusqu'à Karine ya no po. Expliquer yo po batala internet te toza Karine na yoka aleka oh boye boye miseke on répondant na ngai te po na bikaza na ebemba koku ya kokufa soki moto ameli ba chafouin ba vitamine ba nini po akoma kaka lokola cuisse de poulet po asala boye donc towana ba éducation touta nango na bandako o comprendre omelaka diambo omelaka gene omelaka zolo eza éducation touta nango bino bato bofingisi biso pe bino bobebisi miziki ya Afrique toso pe na Afrique eza bino. Mais va tourner déjà, va tourner. Nasilisi kolamba, nalie mpe natondi, sikoyo ekomi ntango ya kosumba. Depute Carine Mokonzi, napesi ye onction ya victoire na ba élection oyo. Nga moko nasi nabeta yango deux fois, toujours la troisième fois avec elle. Chers collègues, Maman Wivine Amoleka, l'impératrice. Biso ba star, nende star. Alors, mesdames et messieurs, bonsoir. Merci beaucoup de nous recevoir chez vous. Vous êtes très nombreux. Vous qui avez choisi le tonton de la presse, le président qui va la chaud. Yaba Juvenal, Juve de Paris. Merci beaucoup. Alors, Batoulam Pakaba, mon appelé Venabaou, c'est le roi, le boss de l'équipe nationale. Oh, Lelo Otopesa News Festival, la première édition, Changu. Changu et nga kutu nayebi kosala nde ka defi oyo nga namoni yango bakasi bato baobanga bino omoni nga temaki nabangaka nanga eloko te nabangaka mpe motu te mpo midi pas quelque nga nalobi bato nyonso bao na ngola oyo booloba nayesi bino napesi no 24 heures boposte video bino boza na yango nga preuve andeke nga nata no kaleson te mais napesi bino devoir nalobi ngai glo olangi omo ti bao répondre nga ba comprendre que na na campagne na solution na bangi sikote na banga pe mutu te pa mutu mota nzamba mutu likolo na se etutana te wenge kenda bongo nga na tindi bino bozwa video elongi na nga boa na ngo boa maboma nga na ngolo na tambola nga na kenda ndaka mutu ya ngolo boninga na na bisemba Mame Emily, Julie Mambweni, kokosa mokili te le padre alala yo. Pantalon solo masuba, mwasi azanga caleçon, akangamaka na soutien moko ekota noir rouge. Gloria, omiyebi, papa Eva olala yo te. Omiyebi, yo vraiment pa papa Eva oleka te. Adendisa yo na Luanda awa, apesa yo ata une seconde te. Ya osola na ye boye, opusa pembeni na ye. Omonaka ye wapi? Ata otala alala oyebaka yango. Oh, lelo ofongola monoko olobaki Ferre Gola alala yo. Oh. Namoni ke ndenge obetelaka nga ke ya Willy Musheni alala yo, Jojo Ngonda alala yo, Tonton Babachi alala yo, Le Bogar alalaka yo, Werrason wana otonga ye ke alalaka yo, Koffi Olomide alalaka yo, namoni ke okosaka. Joyeux anniversaire à toi, Papouche, héritier Watanabe, Tembe. Happy birthday to you. Ouais. On t'aime trop, hein. Ouais, gel chaud, lekechou. Plein de bonnes choses. tosala elo surprise moko tozela okaka na kin ezala bien anytime ça va bisous bye papouche meka te bilomba nde batika kingafinga bozwa ata otala otala jalousie akoma jaloux akoma keto lakini bazala bino tolaleli bino tovandeli bino ntina ozawala likolo nango sikoyo eza Remy Kata c'est plus mieux kovo bebe pourquoi toma bato mpo na nini non na monde na nini toya lelo napesi baconcert na nga tour nde toza boye biso nyonso makambo tokota te moi tokotaka yango te loba yango loba makambo ata théâtre eya butu eya moi tokotaka yango te bapapa babongisa sujet na bango ya biso te totika bango parce que balingi na bango biso te mbanya bilili boya nango na youtube te mais bango mpe bakoya bajournaliste bakoya makambo na bango bango mpo baloba wana yango manya malika alobi bon parce que donc kanda ezali te kopesa opinion eza mabe te ya kopesa opinion eza mabe te mais totikala na toza baprofessionnaliste totika au milieu du village tozwa part ya mutu te omoni parce que makambo boye kobandelama eza bien te parce que ntango moninga biso azalaki na esika mpasi biso nyonso lelo mania yo azoloba aza miso vimba biso nyonso lobi tolalaki bien te kashe eza matanga te bo miso evimbi nito kashe matanga te okelalisa mutu po so kashe ezali matanga mai tokende olalisi ocomprendre c'est-à-dire kashe so omemi ngai yebake omemi nga mpo olakisa nga ke nga na yo coin coin kasho eza bongo kasho so omemi nga nga na yo coin coin. Tosololaka te, totikala bongo. Topesana mbote, topesana mbote, topesana mbote te, topesana mbote te. Tozala ba Mais mutu mosusu- Nayebi boye, tozala ba ndenge ya koposer nga question te mpo nga te moto oyambi nga, nga na yo intervenir. O comprendre? Yo moto oyo okotaka ti nabi boye moto mosusu akomona ke olie bosimba na nzela bobunda apréféré leta ekabola bino à l'amiable. Après leta likolo nango ezali. Donc yo moko mpe kuna ozofinga bato. Nalobi après leta eza par Réconciliation. Oyebi te. Réconciliation eza kaka tosoli kaka sava totikani me totiani suka. Eza mpe likambo te oyo ndeko na nga famille na nga famille so ezalaki famille mais kasho te famille kasho yo okanisa mwa mama na kasho okanisa ta donc c'est-à-dire eza normal kokanga fivete mpe biso mpe toboyi te eza barisque ya métier mais sikoyo sukasuka kaka tosolola te koyaka te biso mpe biso mpe biso mpe biso mpe so bango babika violence na bato ya théâtre biso mpe tolinga violence na bachronifuati te malgré bato bamona biso bamona biso ba anti valeur toya ba anti valeur te tosala mosala mais tokota makambo na bango te tokota te batraite yango na bafamille en privé soki ye tokopesa baopinion. Un peu de mouille. Ya binda nyonso na bede. Alemba. Alemba. Chichi. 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 Voilà. Na du papa dudu. 2 minutes eza ebele. Dewa 2 minutes eza c'est trop. Manike alalaka wako bakanga bakanga na kota prison. 2 minutes eza c'est trop. Mpo na nga. Bapanzela bino na Manike. Banga oui, na capable. Ata place moi benga na ye. Boye na ba caméra. Boye pe na ba caméra Tania. Boye pe na ba caméra pe na oui. Bo mutu akota te. Na toucher pas toucher ya non non. Ye kofinga ye azalaka na pas finga ba. Na kanaka ye. Oui, obimisi makambo nyonso mpo okana. Boye natala bato tu afinga bato tu balesa babokola kozala ingratitude na vie ya mabe moto moko ya sopeka alia na bandaka bato tu mofingaka bango bakabela bakala soki moto azaka sa bana na ye soki celeka nazuka alati kasa mwana mama problème ya bana libabe na vino yango azwa boluka vie de prière bosamba mama bino ya ndoki moto alie babi ezalaka ye bato mama nika aza consciente ke babi akangai na mobali na mbeto azolala ye na ndako babia tika mpe oloba bongo naloba no vérité. Les gens mpe banda olobaki apparemment Carine alaka mukolo na yo na age. Euh, compta nango eloko te, change nango eloko te. Mais est-ce que ezalaki vrai quand même? Eza vrai. Po tokoloba te que ezalaki, eza vrai, moto amona yango, tu vois, moto amona nga na Carine, il y a quand même une, un peu un petit peu écart moi que moto a remarquer que fille ya mukolo na ye. Ye mpenza mukala mowumbu esclave ya Carine. Karine alesa ti perte blanche aya koloba na koloba na nga ndenge wana koloba bongo te nasala yango te mwana na nga basala yango te sans personnalité akende oloba na ken ebandi nde nini azwi privilège wana wapi nga nazala na maltraitance te na kati ya ndako ya Karine ye mpe na kotema akoloba na ken ndenge wana bazopesa bino conseil bozala bato ba bordel boye na internet kosala kindumba bozala bato bolinga mibali ya bato babalaka te banda na internet 6 ans mariage esalama te tokende na fete ya mariage te kaka anniversaire anniversaire mpe azalaka na 25 ans. To se respecter hein, ok? Boa mikolo bo se respecter. Bino bato boyo komela nga na page na ngai inbox boyo sela nga ba capture ya buzoba ya salite oyo boyo otindela nga ba capture. Ah moi nga na na nafandi na nga calme naosala makambo na nga tranquille naokipe mutu te naosala vie na nga. Bino moko bobandi koya kokomela kosalela nga ba capture ya otindela nga makambo ya buzoba e nga to nakomi nasali publication na nga nakomi nakomi akoma chroniqueuse natangi kombo ya mutu natangi kombo ya mutu mutu na bino soit disant azalaka chroniqueuse parce que so nga nalobi akomi chroniqueuse so nga nalobi akoma chroniqueuse donc bato bakoloba lisu te mpo na ye mokonzi na bino babanga ye ya eta biloko ba espèce de sans papier oyo bozanga mikanda na poto yango bokenda eloko ya kosala ezalaka te bovanda na bokengelaka bana na bino wana bobota vous êtes là toujours ya kolandela biso biso bato na Kinshasa bino bato bwaka na poto soit disant na lola bolanda biso bato toyaka na Kinshasa mpona bino bwaka na lola bokipi boma bato ya lola ti biso toyaka na Kinshasa bolanda biso pourquoi? Bato mpe balolaka babi Gracia mokonzi te mwana mpe impoli mosusu ye impoli makasi banda loti mokoyeso bayeba te eh. impoli makasi pena makasi sikoyo okomakela bato nini? Neti yo mpe osokomi kaka na vie ya mibali ya poto. Ebosiko mibali yango mpe bazanga na bana na bango kaka bongo bongo kaka. Donc ba bato moko boye so baye na ye bate donc bibenga benga. Songa sana. Baza nde agite en fait. Agite. Eza agitation. Omoni ndenge Bon, bango mpe nde bamona bato na batv bamona na internet ao reve osikoyaka vertige ondire moto abungisa makanisi ondire moto akweyisi ondire na moto alala na mwasi te na vie na ye agitation babi e grâce emo ebima loka kilimso neti yo ndo tie suki oyo mikolo okomi loka Kourtney Kardashian. Grâce à Zomba mwana. Basepela fete mikolo ozongeli mosala na makanda oyimbisa eh, nga na bando beta nde yo eh? oh, okutanaki edingo deja nga osakani na beti osali mpe yanga na mati avion na ye mpe kuna na beti na panzi na bavere mama wana bebisi kuna ngobe na obeta na ba eh? bapanzi na bavere na basani ya mbele na bavitre tu na panzi oye mpe anaki na beti naosala bajepe ye na poto zela obeta ne obeta fia na senganga libala neti ye kutu aloka eh, ye kobeti na yo deplace banini baimplant Sikosekisanga bana ya makasi. Mbongo eza te ya ozongi mpa mondibu wana oyo asala yango mo ti toyomema ngambo tomema te te tanti nanga Tantine aza eh bon nde tantine abwakaki olobi te tantine azalaka problématique yo moko tantine problématique moko tantine ableka te vabi na libabi moto omeka nanga petit na Karine Mokonzi aza me na kanda lisusu Grace Mokonzi te mo naoki otelema pa avandi aregle regle akoma biso mikolo équilibre okenda bango na équilibre ouais. Rigen Banjuzi et Platini Banjuzi. Garçon de luxe. Landry. Benga safu mati Karine aonyokwama makasi. Karine aonyokwama mpo na choix. Karine aonyokwama likolo ya poto. Afilora topesi yo nga d'après nga napesa filora napesa filora 2 mois akabwana garçon nalingaki kaka mpo amemi na poto mpo afilora baza bato ya pasi moko okwar te tala avanda na kisensu kota baserlor mbongo abima likolo kuna batoka mai na mabulu mais osali kaka bien osali kaka bien ndenge okabwana na karine makambo no mpe efongwamaki lelo mpe oke poto mais naza posa chantal libola mama paradis ya chantal mwana wana fo betela ngai na odemba ata zona batema poto nde ezala Question ekoya nsima. Mais ye place en telle émission oyo, mm. elle sait de qui je parle. Mm. Quand la meuf elle dit wana aza leki na nga, aza fière mwana ana. Soki ala kuna zele ne mutu tela benge na téléphone abi ba passer ngai to ba passer ngai na lobi ka allo. Tango ki kam ngona amba mo akati. Mais ata to sololi na biso na, na téléphone ta oyaka poto to sola wana leki na nga mongala to solola kaka po na yebi ke ye suka suka oyo avanda na Europe. Masiduki na douceur Amérique pe nazongi. Mm. Yo uti poto te. Eloko moko te ezolakisaka yo uti poto te ntire oza nango te. Likosi molai yo moto alala poto fo kende te na machine na babendaka mwa likosi ezonga mwa ndambo. Likosi molai ah, nini pantalon ah, nazomona te nazomona te nazomona te Koloba te kende ozala na poto ozo garde taille okosi biso o garde taille te eh oza nde oza na bi oa pene bilali neti nga boye afiloko oloba ke ngai nzambe apambola ngai na mabele ngai nzambe apambola ngai na lisoko e afiloko oyo okosaka yo batatai nde oke poto wana karine osepela ata moke te karine olala nde aza nazolala te Po Carine aboma nganga na poto. Eh! Carine okomi na Belgique, oh, na Belgique oloba esika mama bino avandaka oloba ke oh ezalaka poussière. So mama bino avanda so na Belgique so wapi olukute. Eh. Merci donc euh, euh, Temo, une question vraiment à curiosité par rapport à par rapport un bon mercredi ovanda moto tala kaka boye bokota na latino wapi na répétition. Kokota sans meme kopesa bato mbote, boleki mbala moko photo, mbongo na podium, video. En fait, boyebi ke déjà la team Wata ezalaka déjà Adam Luzolo, Freddy Akimbe, Gloria Olangi. Président Adam Luzolo, biso to ba star, ba to ordinaire to. Star apesa mbote te, mbote nini topesa. Yo ozalaki wana, ozalaki présent, omonaki ke bato otangi-tangi wana bazalaki, omonaki ntango présence ya bastar ekotaki, omonaki connexion. Ntango biso tokota Wata Star, osantaki connexion. En tout cas, botama star okelenge ya vie. Président Adam Luzolo, botama star okelenge ya vie. Ibaka ayaki awa, Serge Ibaka ayaki, bato otangatanga bakombo tomoni bango te. Tomonaki nde star Wata azwi Karine Mokonzi la Baronne star, Serge Baka star, ye mo star, basala nde trio ya bastar. Yo monaki yango te. Bino ngwende ngwende tokositara Samuel Eto'o, ngwende nde tosede te. Et puis na j'en profite pour occasion na misa bato nyonso kotala nga la bouche autorisée, mbote place oza président Adam. Banda lelo monde entier, Poto, Angola, Maroc, Espagne, wapi, bana mibali nyonso tu ya presse, président na biso nga nde nalobi, eyobi tili nga soki etikala bongo, etikala bongo. Karine Mokonzi la Baronne, place otala nga na ndako ne yaka na Kin, mais asalelaka wifi et puis telefone yaka connecté na YouTube. Kaniti moto aka bakote moni bastar nde tokendaka bongo. Yo président na bango, bana mibali nyonso kosala na internet, ngai Grâce te mo passeport rouge, nalobi président na bino oyo bomesa nango, botosa na discipline bango. Ntango mokonzi na bango Karine kaka ndo finga Wera, bango mpe bandaya kocontredire kodembata teinture akende bango poto wana eza teinture wana bateka yango na Kini, wana bateka 300 francs soki mpe eza movie. Eh Nzambe, ganga yo star, yo star te. Elamba olataki, elamba wana na zandu kuna bateka yango combien? Olati elamba mwa tombola, bakozwango na ba 200. Oke poto ya pasi e mosali ka bien nde oke poto oki libota na yo. Bakoseka mokie, baolela ebele ya mbinga. Fivette Mayamba, Mama Chateau. Ah. Nabi okozala nyongo tigre wana. Ok, ouais, tosola ne mamo te, naza mamo mpona sola. Eh, namoni te likolo nao, namoni ka yo niveau bamisu babengana na chateau te. Afilor, en tout cas nganga wana asokolaki yo, eh. Mama wana asokolaki yo, ye mpena asokolaki yo bien. Mema mpe Karine, kotinda Karine kuna basokola ye mpo bilali amemi eta na poto. Yo Karine, moto alakisaki yo nganga wana, mama wana asokolaki yo, me yo okeli poto liboso ne ndeni mpo bino nyonso nde bozana basintia wadol balekecu pede, eh, nani nani koni nani Jael wana azala bapoile ebele ana lokwa saa mosusu oyo nani yo, bino nyonso nde bozana bondima, bozala pena, bozala reconnaissant. Karine moto amema bino mpo bamama na basokola bino. Oh, ndenge bino bokomokewawa boye, ye azokende te. Ndenge bino bozokewawa boye, ye azokende te. Malgré tout bolinga mibala mabe mpo mibale bino baa bilongi mabe, baza bilongi mabe mibale bino, franchement baa kitoko te, baa kitoko te mibali na bino, ba mabe, bilongi mabe makasi. Action. Mama Ngobi, pekisa bana na yo, eh, pekisa ya yo bana, pekisa bango bayokaka te. Affaire arando bokosa, affaire arando Ngobi eza pe otumoli ndika rando, eza pe oluki yango rando. Mama Ngobi, pekisa bana na yo, eh, pekisa ya yo bana, pekisa bana bayokaka te. Affaire arando bokosa, rando eza. Eh oui, salut, je suis là avec Fiston G, l'international, Taranga Lekere. Somo trop, soki toliki kombo wana bato bakosilika. Ici c'est Fiston J, l'international, le prince de Jams, le chroniqueur au milieu du village, cauchemar na bango. Stop. Le genre de chroniqueur. La famille, ça sera pour souhaiter happy birthday à une amie, à une soeur, à une copine. Et bon, je me rappelle euh, de tout sauf de rien. C'est qui est vrai avec elle, on peut discuter, mais on aura toujours la solution. C'est comme si on s'est fait l'un ou l'une pour l'autre, c'est ça. Je t'aime beaucoup, mon ami, ma soeur, ma CPI. Toi-même, tu sais, Bola Mouleke Tu as été là dans le plus bas de ma vie. Quand j'avais besoin de toi, tu étais venu bon. À la vue, Joseph Achako, ma CPI. Ekomaka se boye na mokili oyo Nzambe akela moto yoko linga ya linga yo te mpo na nini ngo mokili oyo se boye na bolingo ya seko baloba nde tosangana contre frère baloba nde tosangana na kawiriku Baloba nde tosangana na kabush kampala mpo tokoliza avenir na biso ngotala lelo yo ina mokoma bagebimaleze oluka bobo mabula bozwa nde bomengo Oluka bobo mbabula bozwa nde bomengo bomengo bakosombaka te ezali chance ya mokili mama abota ngai ayeyeba mama abota ngai ayebi abota ngai kitoko bobote esprit ya bien miso na nga charme allure na nga c'est bon sourire na nga ça va Allure na nga c'est bon, sourire na nga ça va. Boti ko tungisa nga. Au revoir Tata Gloria. Au revoir Grace. Au revoir Tonton Trésor. Au revoir. Au revoir Robert. Rachel, tu veux partir avec Tata Yoka Rachel, au revoir. Akablanga ata mwa chaînette. Eh maman bijou. La baronne. Oh, deuxième Mariana. Lobi ntango batindeli nga mwa image ya leki na nga Carine Mokonzi, nabandi kotala video, nalobi wow, nalobi wow, bambongo ezobima kaka boye. Carine sikoyo alati lokola eh, nani namonaki mwana mwasi moko bazo publie soki nani bon na mobali na ye eza nango bien mpona koprouve bato ke zemi eza ya solo eza bien mais j'ai commencé à contempler les personnes alobi leki nanga wana chance Yo en tout cas oza mwana mwasi ya chance. Ya mwasi ya parce que mbongo modèle ezobima bato wana bazobomba te eza ya teke loboko ya boye epesi te bazopesa. T'as plus beaucoup d'argent. Hein? Toujours na monde ya bolingo facile La fille ya papa de retour na mboka na ye na aéroport ya international ya Dubai. Nazonga mboka na makambo nayaki nango nyonso esi esili oyo makambo na ngai nayaki nango esili oyo nazongi mboka na ngai nazongi mboka na ngai natie eloko na ngai na mai après nazongi merci beaucoup à mon papa na nyonso osoloko na ngai koteka tofeka nde tosololaki kulele ya mboka kaka tosololaki ya kila basi merci beaucoup. Il faut heure moko koluka komitiaka na place na yo. Oa mwa mobali te, mitia na place na yo mpenza en tant que noko, en tant que jo. Hmm? Waka na posa to banda obimisa nde banda oke komelisa yo kuna baoke meliso bakuyu banini na kumukapi. Wana posaka to banda obimisa makambo wana soki banda oke bazozwa likolo ya kwiti ya diamba. Obima boke esala 10 émissions likolo ka ya basombelaki yo efese moko. Wana posa tobimisa. Mais c'est comporter le roi vrai Joe. Eh Ken, à la logique des choses penza que totala penza que hein tolongwa no internet. Tolongwa no internet penza Ken, hein moto moko lokola Ken. Ata baseka mo mobali te mais entre nous tozala no ba réaliste. À la logique de choses, tomona mobali moko boye lokola Ken azwa azwa lokola Cynthia. Euta wapi? Obandela yango wapi? Okoka likambo yango te banda lelo ti lobi. Alors, mizongisa na place na yo. Zonga mbisi. Zonga mbisi, mizongisa pa na place na yo. Mizongisa na place na yo. Eh, donc yo moto moko boye omesana na yo kaka na mafinga na nini, donc bafinga, donc bafingaka fingaka yo, donc yo osepela no, eh bafingaka yo, bandi ofingela yo na bandeko na yo, donc yo osepela no bongo. Ozala joueur, ozala président, ozala ozala comédien. Naye mpe na États-Unis. Karinga kaka. Ah là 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 là. Eh, esui. Mama esengeko ya enzomba lola. Eh, esui kosala boye te komemisa bato masumu eh. Bamona ndenge yaka lokola pamplemousse. Eh! Zia nakanga nano esui na bankaka boye. La bankaka kanga nano esui enzomba lola ye. Nzombe ye bino besui. Eh! Ero no suka mpe bamona kaka boule moko boye kaka ya lokola ngusu eza na kati boyebi nde ezalaka ti ezalaka boye na comprendre yango mpe te nzambe banzoto yango ekesini yo. Ouais, batula mpaka bamona mpeleve na bawuka nde na mesanaka toujours koloba bato ebele bayebi bato balobaki trop mais balobaki bien te na bandaki koyoka na bandaki komona Tracy Mbelenga pro soki apublie Zoro Mabiala le news de star page ya Gaillard apublie na bandaki komona mais yebaki bateka ndoki basoma nganga basala eloko te. Voilà bato ebele balobaki trop mais balobaki bien te bamonaki yango ni Bukavu to bamonaki yango Maroc to bamonaki yango Istanbul to bamonaki yango Grèce to bamonaki yango Kenya oyo bamesana eza ke te todimine bato tu oyo baa na bapays wana todimine bango te mais nalobi kaka ke non bateki ndoki basomi nganga basala eloko te oyo eza kibogege na kibopra. Destination na ngai ezalaki Paris, nga na kati ya Paris grâce ya boss oyo ya nga oyo nga na kati na chassis pra nono mukambu awa boss na bino ba 100 dollars te ba 200 dollars te ba 300 dollars balara palais wana te ya bongo te. Tala boss oyo a dépassé plus de 8000 euros mpo na mona mobali oyo vraiment nayebi te ko na ndenge mabe te ana sokaka ndeti nga abina na soka ya gaillard neti nga mais asala yango avec un cœur ouverte. Voilà eloko nga na oyo nga nakoyeba biso na minute oyo yango wana le grand chauffeur. Toro akoli na age, akoli na musala, ekomi dejà na menopause, ekobota lisusu te. Nako continuer kuna poani, eloko ekobota lisusu te. Nako continuer poani. Vieux na ola vieux na nga, eh na fingi na nga te, nalobi verite. Eh vieux Zoro dejà akoli, akomi na menopause. Babi Cynthia alingi abota na zemi ya Nolly. Obomi site. Eh likambo ya zemi yango nzambe na nga nayebi te olewa ata Karine Mokonzi oyo biso zemi ya ba star ezo ebimaka ezongaka ebimaka ezonga nayebi te so yanga mpe ezobima ezozonga ezokende ezosala nayebi te en tout cas eh, eh, sinon eh, koma mpe pasi nzambe aya kaka batala soki bakomema ngai soki mpe wapi bake kosala ngai Zemi ya Nolly ekotaki na molimo lokola nakomi mama Maria, tozongi na epoque ya mama Maria, zemi ya Nolly ekotaki na molimo. Nayebi mambo wana te. Cynthia Grace Temo apublia photo ya ye na Nolly asengi nini yango babongisaka kaka te. C'est que toyeba que c'est Grace Temo moto azalaka mwasi ya Nolly. Lelo si toza na pe omibengi lisusu plus que star. Nga na mibengi plus que star te. Omoni na vie eh, kolukaka te yo moko nde omimatisaka. Bato oyo baza pembeni na nga batali par rapport à tout ça là, batali batali bamoni naa na nga epaulette te, naa na nga normal na kolata robe ya monene boye natie yango na nzoto esimbi nga, nalati okola eh, totelema nanu pardon po makambo oyo na eh, makambo oyo tokende na wana bien. Nalata collant esimbi. Nalati kutu robe yango so pe ezebi zebi ngai boye esimbi nango. Sikoyo bato bazwi babenga plus que star. Chinois noir ata ye moko pe sima Parce que Grace Temo, Grace Temo amibenga la star. Sikoyo ntango yo olobi plus que star, c'est que o contrer déjà Grace Temo. Ah, heure oyo deja ba deja basila deja kala bazongisaka bango lisusu batangaka bakombo na bango eza lokola kofula bango atuka heure oyo ta na bango eza te bastar baza bariana bapuisque star baza basiti ya wadol baoyo nyonso baza na se ya bariana ya babiyonse ya basiti ya wadol ba bastarlet baba nani baba starlet Bayebi nde te, bayebaka ko employer mot ndenge esengeli te. Ba stars ba Rihanna, ba Beyonce, ba Nicki Minaj na ba taille par rapport à ba taille par rapport à makambo nyonso ça va. Ba plus que star eza ba Cynthia Wadol, Messi de la presse plus que star. Kote mosusu babengi donc oyo aozela ke no siwa obenga nga siwa mpo ozela ke chaque obenga nga donc ekenda mpe 3 ans Ah, ok. Mais, en fin de compte biso lelo c'est la famille Fifi Siwa c'est c'est moi quoi. Ebongo Grace Temo. Bongo na Grace Temo bozala mpe mwana ba conflit moko boye bobongisi? Na Grace Temo il y avait pas de conflit. Ok. Il y avait pas non, il y avait, il y avait rien. Nga na Grace oyele eloko te. Bona Karine Mokonzi. Nde nani? Ah, Josepha, oyebi komema lisumu, oyebi Karine Mokonzi te. Mais nani nani? Ye pe tuna eso yebi Josepha Shako, soit tuni oko yebi Josepha Shako nde otuna nga. Tellement nga nga nayebi ye te donc ye pe faut tuna eso ayebi nga. C'est ça. C'est simple comme bonjour. Ah ouais, aza chroniqueuse oyo azalaki leader ya équipe nationale mpona aide yo kasi équipe nationale azalaki leader leader ya équipe nationale oyo batiaka bino molunge na internet ye wana. Wamuta makambo eh. J'ai le chaud, je te salue hein. Ma copine malgré tout ba ba bitumba. Ta esika okimi, okimi, okimi na wana Jael chaud. Okimi question. Pwani pwani bondi bondimanaka te pwani. Toza na posa boyokana. Pourquoi bondimanaka te? Je n'ai pas un problème, je n'ai pas un problème contre qui que ce soit na qui babani naza na naza na problème na mutu. Olobi oyebi ye te, oyebi ye te. Eh, nayebi ye te bosiko na ndimaka mutu nayebi te na ndimaka mbala moko. Oh. Bongo Cynthia Wadol kasi, ça va? Nayebi ye te. Oh! Non, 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 non. Na Cynthia Wadol mpo oyebi ye te. Solola dejà na ye, topesana dejà mbote, toliana dejà sani moko mpo nayeba ye. Nayebi ye te. Wow, makambo eza somo eh. Ebongo na Afi Laurent. Oyo nabetaka epai na nga kuna babetaka kuna mboka kuna. Ngai alingaka boye. Kasi yo nayebi biso te, naondima bato nayebi. Oyo namona ke bayaka neti eh, bayaka banini moko boye, nayeba lisusu serie moko baya chez nga, nayebaka ba Cynthia Kapache bazalaka parce que Cynthia Kapache azalaka mwa major, azalaka mpe na ba, ba, ba tempo. Mpo nayebisa Cynthia Kapache amindenge na bete na lopango wana Cynthia Kapache nde na baoyeba. Tellement alobaka ata avandaka kimia. Mais sikoyo bato moko boye balingaki neti sikoyo bataka baleki bamoni ke sœur na bango ayambi bato moko à l'aise na palais et du coup bato moko baoyesa makelele. Ah! Ta yo moko te. Ye Non. sikoyo nde nayeba ke. Sérieux, obeta obetaka Afi Laura? Sérieux vraiment? Ezalaka nde banikaka mpenza na coin nalanda ye mpenza ti na coin kuna. Bapanzana kuna moye ezalaka te. Donc ndenge abala na ye akenda poto wana atikala mpena na regret moko ndenge obeta ye. En tout cas. Ah, so abala botika ya kota ba bêtises isu te. Afi Laura topesi yo mbote. Omoni ba biloko mosusu eh, biso tosala ba guerre loyale. Tosala ba guerre ta mitema oyo tolinga moto akufa. Eloko bato bayeba te yango. Tosala ba guerre moko loyale. Ah, pesa ye kasi mbote, je crois azolanda biso, Afi Laura. Apesi mbote po apesi nga combien napesi mbote na ndeni? Yo na momo toza yopanza te na biso kaka toza yopanzana non omoni e tala toza bato omoni kosangisa omoni to tolobaka totambola 10 personnes ou 15 personnes eza facile te tokozala ata mosusu totambola 6 personnes eza facile te bosangisi 6 comportements différents o comprendre osangisi 10 mpo na Kardashian mutu bango tout na ye na kopia bango moto na kopia te ezaka Josepha Chako mpo towuta na ye deja mokie toyebani ba comportement nayebi nini Josepha alingaka te nayebi nini te ozo comprendre nayebi Josepha aza zuwa na nga so nabwaki moto mosusu sanke nabwaka ye opete ozo comprendre c'est mon ami d'enfance mais bango nyonso naya na kopia bango mais ntango nabengi Magali Kongolo vrai parce que namona nazwa temps ya koobserve ntango tovanda ozo comprendre ta flore omoni eza mosusu tobi totalisa omoni na minute oso nabike no mandoki etalisama po Joseph aloba te na Magali koloba te baloba te ngai so na bino aloba na oloba de preuve aneke no nabi moto aloba te na makambo ya Manike ngai nde moto oloba. Mania oyebi emission nyonso osalaka Manike alandaka oyebi Manike atalaka yo mpe bitumba mpe Manike abundaka eza mpe bitumba mpe oyo mpe mani yango yo mpe nano obunda te est ce que mpena ozalaka mpena donc obongamaka mpo bike Manike mpe atalaka yo eh? Obike Manike nde yabe aotala otina ndako atalaka nga te babengaka ye nde bayebisi ke no bitumba oyo ozoluka wana obunda wana mani mpo olobi ke no bango baoloba te yo nde moto oloba na place na bango est ce que osisa naoloba mpo na intérêt naoloba mpo na intérêt ya Magali te mpo na intérêt ya Josepha te siko naoloba mpo na intérêt ya biso misato nayebi ya moi le Kardashian neti ye Manike alobaka o baza efoulamable yo Manike chance nini yo oza nango chance no esila depuis epoque coloniale chance no esila kala oza moto ya kala moto so oza na mposa osala guerre na biso awa te kende na maboke bamaa boli baza wana bamaa bomengo baza wana bamaa nzita bata génération bamaa shako bango wana kende na théâtre osala na bango bafolie oyo olingi osala ocomprendre biso toa bana na biso toa bapetite fille na bapetite fils na yo yoka soni lata coupe. Kaka yango bobenga mama ya bino. Yo ese yo Manike okoza na chance. Bobenga mama ya bino te. Tala. Flore, yo mama bino ngai ayaka pa bino mama bino nabengaki na mama biso te. Boyamba ya lekaka na mama ya écoute, mama na bino nabengaki nani? Oza nabengaki mama na nga te. Mama na yo nabengaki aza mama na nga te. Mama Magali aza mama na nga. Mama Josepha Shako aza mama na nga. Siko Manike aza mama ife tobengi nani? Aza koko me toboya kobenge koko tobengaki nde kaka mama. Magali Kongolo. Magali Kongolo. Manike aza grande mère na biso. Mais mpona kofacilite efi tobengaki kaka mama. Évite bolobaki aza mama bakardasa boyamba ye non boyamba ye motu to ayebiki boyamba ye. Soko comprendre question na yo na réponse na nga. Tobenga ye meme, tobenga ye mama, aza, aza meme epa na biso. Mais tobenga ye mama mpona kozala na ba jeune fille na yo deja eza ba valeur ozo comprendre yango tobenga ye mama aza meme na biso aza meme Manike aza moto ya lelo te makinisi Manike aza alata coupe totala ye so aza moto ya lelo mpo misisa na mpe elakisaka. Je manque de bon mania, je manque de mots parce que toza na matanga tolela maître Richard Mbata Bisumba nous bomoni soki na mina meki moko sieta na likamba Manike parce que mania yango aza vraiment na kanda bisinga Flore Makinisi na na colère mais lokola naolela Mbata nana besoin aloba kaka motu Manike soki aza na relation te motu aza na baengagement na ye soki otali na baémission na nga bafana Malika bayebi oyo batala baémission nasala mingi mpana wana aloba mingi derrière caméra towana eloko mosusu towana baengagement mosusu towana bacharge mosusu nga mobali na nga kovanda kate mpo atala Manike ndenge ofinga bale Kardashian balinga na mibali bango na bango cela veut dire quoi? Cela veut dire quoi? Mobali na nga oloba nini? Nani? Oh bino boyoka na bien nga na folle est ce que tota ye nde atalaka te mais biso totalaka ye aza na telefone otala te ye aza na telefone otala otala internet otala internet na nini et puis eh, Manike en tout cas sala makasi eh. Sala makasi na makambo oyo oluka bato batala biso mpe ka libanda na omoni yo osala baje dimine dose ocomprendre dimine dose dimine mpena dose so dimine dose te sikoyo osanti ke bato baza likolo no baza yo oza Rambo neti nga na ninja eh, yo oza Rambo neti nga na ninja oyo eza première épisode deuxième épisode eza nakoexplike oyo kaka finga bato oyebi vie na bango oyebi vie na nga Malika te oyebi vie ya Josepha Chako te finga vie ya bato oyo oza na mposa ofinga oyoka. Toa na kati ya veve. Ziano ebanda ya ma bayoka ma veve. Avec ma yaya. Bomoni yama ya change, yama change sous beauté. Yama ya change sous beauté. Bino bosakana, lobi azalaki na faux. Lelo change sous beauté. Yama ya kitoko bele sima. Babi ba valise vraiment ekoti. Na biso ba valise ekoti, ba valise. Nga nayebisaki Nzambe na okota su makambo ya ba lesbienne te, na okota su makambo ya ba pede te. Mais ba pede baosunga nga te. Nga nafandi na ngai pede oyo aofinga nga ndumba. Yo mo oyebisa nga ti omilongolisi mobali omikomisi tanti na batesticule eza mposa nini? Oke couvent okoma mamelo to mpo oyo orejoindre nga na kindumba. Omoni sikoyo mais masumu na nga eza réduit mpo lisolo ya ndumba ebetamaka na bible, lisolo ya pede ebetama te. Donc fo luka de oyebela sikoyo ke so okufi oyo nalobaki te bayo nsima minene bajara mibali oyo bazalaka mabumu minene bakokaka eloko te kuna bazalaka fufu bakokaka eloko te. Mobali il faut azala libumu tablette. Libumu tablette, c'est-à-dire quoi? Libumu faut ezala plat, nsima mpe ezala nango plat te lokola shakosi ezanga bakaye 1 eza na mo forme moko ya bien. Vrai mobali nde ye wana. Soki olingi ocontredire nga, tokutana na commentaire. Mobali oyo azalaka nsima minene, bajara mibali oyo bazalaka mabumu minene ba Yo soit disant madame, etali yo na nini? Etali yo na eloko te. Ata nabebani na Héritier, ata tobebani te, vie nanga poso na na poso asosa wata lelo na solise mpe yo nde oyoka soni naki madame no ya nzala oyoka soni. Héritier na sose calmos vie nanga nayebi place nyonso nakokuta, nakomone na casino, nakomone na spiritu, nakomone na Oliver, nakomone partout. Et puis nayebi place avandaka, jamais nakende mpe Héritier abenga nanga avie nanga. Donc soki nga na Héritier tosololaka to tosolola te, etali yo te. Pour ton information, anniversaire mama biso toleka, Héritier Watanabe, il a souhaité joyeux anniversaire à ma mère. Donc nakoselo même na bacapture natindilo, mais tellement ezala comportement na nga te avi na nga na respectaki. Tu m'as déjà vu clasher Héritier Watanabe to na manquer respect? Makambo na nga na Héritier etali yo te. Avie na nga aza vieux na nga, Héritier Wata c'est mon vieux. Et soki okenda na baintention mosusu kuna ya Héritier mpo alingi miyoka te, atia koka te mpo aloka mobali oata na eloko te na nzoto nde kosalaki mobali alingo to mobali adrague yo. Soit disant na bambongo na moke na kopesa mibali mpo mibali bazala bapasha yo. Yo mwasi ofungola mbanga na mwasi, mwasi asolo mpo ozala mobali asalelako dépense. Yo mwasi ozanga mobali asalelako dépense, ofungola mbango lo bato ya mwasi. So oza mwasi seka wana mobali oyebi ke non vedi mpena mobali oyo abimisa 1, abimisa 2, abimisa 3 kipaka mpo to comprendre kibo mwasi no. Yo soit disant oza mwasi, ozwa mbongo no topesa mibali mpo bazala no bachéri yo bacaresse yo, mibenga yo mwasi, yo aliboma yo kebanoki. Me bayebi ke bosala mabe, bosala mabe te. Ata moto aleki bino, me yango bozalaka mpe na charisme ya bafille ke koki obeta mpe kaka bino bokoma olakisa kaka ke naleki bino. Ebi nanga mo emo navandaka na otalanga, ah Nzambe, mpe koma okosaka mambutu wana opesi yango epa na nga. Ah Nzambe, pasala ah oh te bolalaka mpe bolamuka. Olali olamuki obi te ngai mambweni nalobi boye nasala mpe kimambweni na nga mokili eyeba mpe ke oyo ngam na créa lelo. Karine Mokonzi na créa trop na ye na mingi navandaki natali nga oh, na bajournaliste babala bawanga na mibali na TV bonga na bala te fiancé or ke fiancé Jean-Marc Abunda tobandi nao na deba na 1. Oh, mokili ezika te, mapata ekweya te, moto epela te. Oh, eboka nde na ndo bana fiancé okesi bando alinganga te, yokesi bando oza te. Non mais ye neti lelo nde naa na zemi na nga bo est-ce nde naa na zemi na nga boye nde naa na zemi na nga boye, hein? Nde na zemi na nga boye, est-ce que zemi na nga bato baolukela ngo papa baoluka te? Mais lobaka mpo na star nde bakoba te mwana nani, mwana nani. Mais conscience bato nyonso bayebi ke te mwana donzi poani mpo nayebi ke na star. Ata soki naa na likangu, il faut mokili eyeba. Soki naa na ujana, il faut mokili bayeba. Oh. Bino no ba jeune fille normale ata ujana pamba bozwa te. Siko ti bokoma na ba niveau bota bobota nde na banani na tuna. Oh, seke bino ba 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 mari ya mokili po zemi ya mari ekotaki na nzela molimo santu ya bino ekotaki siko na nzela ya ya ba ange ya satana. Eh. Nga kunaka air moko soki nakoti ndako na nga 2 heures 1 heure na raisonna papa biso eh air papa kala bomoi air o air nayaka epai biso air o nde bobeta nga bakati nga na chemise devant ba garde libele yango moto libele mesana kobima mpo ebima trop ah. So babeti nga eh. Sikoyo bana na bobotana bazanga batata wana e lisu na nga bomoni eh, eloko ekota ya nga na lisu tala eloko ekota ya nga na lisu joli oh, lisu na nzambe nga na olia nga mutu te te yo olia yo ofia olia yo ba bino ozo te na okala clair pete te misuni te nakoma osambela naomafia fufu mipanzi eza na panzi miso ya kitoko te nde bolia mipanzi nga na olia dendo Finalement, ozomeli mipanzi mbinzo dendo. Naolia mbinzo na dendo. Ah, pondo ya fulu. Eh, pardon, namoni te. Na nzembo mpe ya papouche boyemba boye mpe producteur na biso azosepela. Eh, Nzambe na ngai. Eh, papa. Papa David Monsoso. Oke toliaka yo oyokaka te. Ngai na repeta ofuka Quand j'embrasse maman Madesu, ça donne ça. Hein. Maman est rose. Arrête. Oh là là, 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 là. Oh là là. La mère de Chine. La baronne. Toros. Paulo Banina. Hey. Ay, so eloko alobi. Angeta otuta ngai. Ah. Angeta otuta ngai. Ay, so eloko alobi. Nzambe nde champion eh, Nzambe nde en tout cas, je confirme hein, hein na confirme penda babi la mère de Chine est heureuse. Omonike, omonike yo nde double. Suka. Arrête makambo mabe double king amoni yango mpe moto ya liboso na tiktok nayebisa bino toros nga nde mnamoni ba quatrième fo Henrietta bima fo bino boloba na biso Henrietta mwa mabe omonaka kine fio. Yama. Kiama Kiama Gesu spielen ein bisschen. Une chose que j'aime pas, c'est des mensonges et c'est des bêtises autour de mes enfants. Il y a beaucoup de choses que je peux laisser passer, mais pas quand on blague avec mes enfants et pas quand on blague avec moi en tant que mère. Te botalaka malgré matanga. Ah vraiment je crois bomona ke toza na kati ya Notre Dame, Notre Dame de Congo donc toza na kati ya Lingwala basangisa na Gombe parce que Notre Dame ya Kabo. Vous me cherchez. Nabimaki te. Nzwambe nabimaki nzwambe. La famille est sacrée. Ça bouge pas. Ça bouge pas, tigre. Toujours. Rendez-vous toujours samedi, tous ensemble. Orléans toujours. Hein. Toujours château. On grignote avec mon poteau. Toujours, ça tigre, bouge pas. toujours ensemble, c'est la famille frère. On est ensemble. Big Zaga Zaga. Noko. Idéologie toujours. Grand Mayas. Epe. Babike mikolo ndako na ngai bazobenga ngai sikoyo babi o ndako na ngai ndako na ngai nakomi na remplace Karine. Tantine, une minute, attends, attends. Oh non, moi je suis femme seule, femme indépendante, femme battante. Otuli. Otuli nde tika kokosa bato ke tu es kokomi femme battante. Otuli nde comportement mabe, âge ekomi okende. Otuli nde. Osomwa déjà royaume une reine sans roi. Okomi karaba ya sorcière to eloni karaba ti suka suka kende kobala kiriko akomisi molai mpo akovanda ye moko te na royaume yango eza nini? Oza femme seule to otuli luka solution luka osengage oh. Kointimide bana bato ba 16 ans ba 18 ans bayolanda o ale bakoma ba te. Toza na Nodi ntango message na kini toza na Junior ye likolo grâce te mobenge nani Junior Dias babi ye soso nde bouteille moko apesi yo casier ya 12 oselu elo te donc osomba te po bayo Mais Lolita moyebi biso tout toza epa Karine Mokonzi na grâce te mokwate po Ayepa rouge. Oyebi te. Ah, grâce te. Grâce tangu te. Azochange makambo. Ya solo wana. Junior José. Allô. Dans la bouche autorisée. Et voilà, là nous sommes à Bruxelles, hein? Oui, Dani Bokombe, Tsunami, oui, oui. Era Ramsès, ainsi que Big Zaga. Bapro. Zaga. Eh. Donc voilà, Spiritus, toujours. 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 Bana béton. Bana béton. Ah oui. Bana béton, bana Denise. Bana maman Denise. Era Nyakero, l'héritier du trône. Disha Baba Nyankero. Ah, ah. Oi, toseki wa. Pesana mbote na Gelor celebre le boss. Mbote na nga ta Gelor celebre oza nini? Basi. Bonjour, bonjour la famille, bonjour ba chinois nyonso. Ya bino hein, la marraine de la Chine, madame Angelica. Nauti oteka na lufu hein. Eh, ba chinois na bi hein, nauti oteka na lufu tellement na so oteka siko. Ba chinois bofulela nga epave te. Moyibi ya mama presidente pe bofula ye te. Na préparer anniversaire ya Karine Mokonzi la baronne. eh, ba madame, biso eh, mwa bouye, c'est bon. Tu me fais rire. Arrête Tu m'as fait mal. Oh, tonton. Je suis malade. Longo na crayon na ngaza na natala na. Crayon. Ya miso. C'est bon. Ça va? Tonton ye, toni na Paris. Arrête de faire ça, s'il te plaît. Arrête. Nini? Ça, c'est ma sœur. Mon inspiration. Je vous représente On Pamela. essaye de rester professionnel. Non, là maintenant, mesdames et On messieurs, essaye. je, Ah ouais. je vous rassure, nous allons essayer De rester de rester professionnel. C'est Ah ouais. tonton Joujou. Tonton Joujou. Mais j'étais... Ah tonton Joujou. Na molongo ya bato bazwa ngolu na Nzambe, nakokowangana te, naza na kati, natomboli maboko, nandimi na motema mobimba na ngai awa, ngolu na ngolu. Aza mutu. Badirigeant balaki. Kolika sa. Aza bon. Mbotama. Akati. Trésor Elumbu mobali azanga lisumu mon frère. Tozalaki na mokolo nduta. Mama na nga nzambe na nga Trésor Elumbu bafilimaka kaka e e Elumbu e e Trésor Elumbu e bafilimaka yaye. Ah. Tracy pro la même magie. Ah, toza na couple Trezeguet ye wana oyo boyoka donc ye yo Trésor Elumbu. Ouais. Nga mpe komona nga eza Trésor donc yo olandela nga nde. Gloria yo olandela ngai. Donc Eh, olandela nga na komba ya baza Gloria. Bo Glody. Eh, bo Gloria alandela yo. Ouais, kitoko, en direct à l'Union c'est ça, toza bongo na la star Sisa Wadol. C'est ça, en direct à l'Union. Ah, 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 bon, na wana plus que star babi fio bakata na chassis ville news de star babi ah nde makambo équipe nationale nde babebe bafia mauvais sort baza te nana Cynthia Badol plus que star eh yebisa ville news pardon plus que star nana Ozwi pardon telefone ya sika janvier. suka talaka équipe nationale edge par rapport à vitesse Oboma mwa minerva ya bana tosomba telefone. te baopesa eh baye wimushini baza baye Miriam baza eh Alandaka oyo okomi pression, okomi star, Leketchou mosaka na nga. Olingi osaka na nga Leketchou, tu me prends pour une gamine ou bien? Ozonga mwa moke, nga nazoba na yo, tinde bafingaka nga na université naza zoba, naza zoba na yo. Nga nazo, nani mabedi me nani? Yebisa nga. Non, yebisa nga vérité, mpo kokosaka nde na mwa moke te, mpo komozonga lokola zoba. Équipe nationale nde makambo Cynthia Wadol plus que star euh, afil aura la taille guitare Kevin Panda Leketchou Papa Malongi Karim Mokonzi la baronne Mami Jaël Chaud Pamela Shekola ma grande sœur hein. Omoni yo kala mingi te bino etikali moke bokata bilamba mpo malili oyo par rapport elanga etikali moke bokata bilamba mais tokenda bino wapi tosala bino nini eloko te mama tsaba na buta ya eneken omeli opasoli obwaki madesu batie na moto toke toke elembi eh, linzanza mama nzanza bino nyonso donc eloko te omoni yo obima na ofinga a eloko te remercier afi lora makasi mpo ye nde moto mpo nalinga nabeta oyo olinga ozwa un bon gifle par rapport à impolitesse na corriger yo olinga ozwa un bon gifle mais remercier afi lora na taille guitare Sans... Ala ezali manyango oyo oza na oza na masanga ozolela maître Richard oyo abengi na nkombo ya mbata bisumba mais d'autre part manyango oyo bapele manyango azosilika manike manya yango bakardachien oyo bino manike makambo oyo ekosila mokolo nini ofuna loba premier épisode eza soni manyango oza éprouve okovanda te otika no mambo ya bamanike oyo eleka nani omoni manike ndenge aza wana asala makambo nde aza na bapake onde azaka monene ata na coupe tota makolo na ye po to place elakisaka aza moto ya génération na biso te. aza mama ya sala naye déjà vie na ndako oyo eh. Nayaka nde boye naleo naye na micro eh, ta bafille oyo bafille babebe. Tenga babenga babisika tele réalité na wana fona yamba. Yeba, siko ndako oyo mukolo nga bimi. Eh, mukolo nga bwaka makafu. Mukolo nga bwaka makafu ye wana. Nanu nakamwe nanu. Grâce abenga kala tokutani na moi lelo kaka tokutana. Yo mpe lelo ye. Yango nde Atela Mike, oyoke Mike abenga depuis soki 15 ans tokabwana. Azali neti mwana na fille Laura na otanga komona fona tanga. Afi Laura mikolo oyo bana poto bolimbisa nga nalongolela yango lunette. Afi Laura aye mabe. Ah, nabi eh, otanga kombo Afi Laura, Afi Laura aza eloko te. Afi Laura aza eloko te. Ngai nazala présente. Ngai nazala présente. Afi Laura baya na ba site ya Kapash. Non, faut, non, non, là vraiment il faut qu'on se le dise. Donc na tang site ya Kapash batani ya mabedi baya nga nakenda pa Josepha nakuta bango kuna. Baya ta mosusu ba arranger ba défaut oyo place ezalaki mabe place ezalaki. Et sauf que na place, et sauf que na place oyo eyaki ko arriver Alain Ndele le témoin il était là. Place mabe ya kokoma na kimpolitesse na ye abetama. Afi Laura abetama. Ngai mbala liboso namona mwana wana ya azolela ya Christelle, aobenga ya Christelle kabeya nga nakofika ote ya Gloire Olangi nga abenga bango bayaya. Mais chose grave na leka namona Afi Laura azofinga Gloria aofinga Christelle Kabeya. Aza mwana moke, faut préparer avenir na ye mpo nzela ne ezala bien. Aza nano aza nano na carrière molai. Et puis eza carrière te parce que wana baosala eza ba bêtises. Oyo bozosala eza ba bêtises, oyo bosala ba bêtises. Biso tosala bêtise te likambo na répétant ngo deux fois te biso tosala bêtise nalobi soso biso tosala bêtise mais Josepha Chako oyo aza lelo mefuta ye te mpo na bêtise mais oyo ngai naza lelo mefuta nga te. Eza betise te bango nde basalaka ba betise babendaka batu na ba betise na bango. Balobi Josepha Shaka oloba te, Josepha Shaka azoloba te, kaka bino bozolobela ye. Josepha Shaka azobanga po soki ameki bako s'en charger na ye. Oh, to mosusu yo oyebi Josepha te mais bango bayebi Josepha, bayebi Josepha Shako, bayebi aza nani, bayebi ye. Oh, tala mutu nyonso yo ozoloba nini ke ba Kardashian baza boye bopanzana bomonana te et tout boye na boye. Tala biso nde makambo. Biso nde makambo Flore. Omoni te ngai nalobaka YouTube omoni bato batala biso kuna baya Kinshasa ba découvrir ba vie oyo tomena na Kinshasa. Vraiment, vraiment, euh, bana monde entier, euh, na comprendre que naka star, hein, naka vraiment star. Star ya bavi na bino, eza Josepha Chakola ko Sufama. Ah, nana kipwanza, lobi nazwaki mwa coup moko. Bamenase nga, te babenga yango mwa, nga benga yango mwa. Manike so lingo leki. Bapanzi, bapanzi voiture. Bapanzi nga car, omoni ke afuga na nga, afuga na nga vraiment. Mais bato mpenza bapanzaki deja de baza na kasho. Babimisa bato batindaki bango. Omoni rando ndenge ekendekende mabe makasi. Ah pena baobongisa na na faire comprendre bango ke nga naza patronne. Bopanzi lobi lelo na bongisi mpe bomona yango na pokwa na otambola na yango. Eh. Maniko omoni bandoki. D'accord. Eh, ba pena na kiponza quoi. Ça pena na garage hein. Bokutani na mwana mwasi botindeli ye bato babandi kobundisa ye te bamoni batindi ye na nzoto te bapanzi voiture na ye. Nzoto bakoka ye te, tala nga ndenge mona mobimba nzoto bakoka te po bakangi mibale. Baninga barataki vol ya États-Unis refoulada bino bosepeli bino do bino bokomi kosepela bamalaka baninga soki bato basepeli eloko moko eni bino bosali ba video boseki bomeli ba champagne. Tu m'informes. Je ne t'informe pas, tu le sais. Olobi solidarité eza te ba refoulé mutu. Bino bosepeli. Ndeti nani? Karine. Aza na presse? Nayebi te. Nayebi te. Nayebi te nga nde bayebanga Josepha Chakola Kosupa mutaka CPI oyo ba CPI te. Mais soki mpe ba refoulé bato ebele ba refoulaka bango peut-être omoni langilo boma mpe masolo hein. Mundele otuni oke tu as mangé oyebi te naliaki voiture. Sala na yo sikoyo bowalela nini na wata. Je n'ai rien contre Héritier Watanabe, la Pulga, Cosa Nostra, maître supérieur. Hein. Eh, so oyebi que la team, surtout la team, euta, bah, parce que pas Josepha, Josepha Chaco, quoi. Tu vois. Mais bon, je n'ai rien contre Héritier Watanabe, toza bien à bien nanga. Eza kaka nde ezalaka kaka lelo bien nanga na États-Unis. Chroniqueuse akimisi yo, concert na akimisi bino. Ah, koka. Ndeti nde nango nayeba te, nayebi te eza marque voiture ekufa to ndeni. Totangela nga. Ya okozwa na babi ta mosusu chroniqueuse yango aza marque ya voiture oyo. Je sais pas soko mbanga boye. Te peut-être moto otanga na nayebi te. Nakoki peut-être ko se rappeler so bayebisi nga nomoni voiture moko ebeba boye evanda na parking ya 10 ans. Eh, nakoyeba mais so ezaka ba marque ya sikoyo ebimi lokola ba Fuga. Banisa Fuga, Banisa Fuga ba, ba Range Rover euh, banini eh, ye nayebi ye te quoi ye te. Babwakisaki Grace, bino bolokoti Grace. Babwakisi Manike, bino bozwi Manike. So eza nini bino bozelaka Karine soki afuli apo atiki bino bolokoti. Omoni nga loti oloba ya kolokota nzambe kuta alokotaka atombolaka moto biso toza sikoyo to baloka neti banzambe après quoi toza wana tolokoti topesi moto valeur place moto obanda komona aza na valeur te tu vois parce que mpo na nga mono azalaka na valeur manike wana afinganga ti Grace te mwafinganga ti siko à quoi sert bon que ozala na euh, ozala na bato moko boye ozala na binemi ya bato ata bafinga yo non manike aza okwa maman te naloba te kaza okwa maman te aza maman tu vois ba besoin ba internet oyo nde ekosala biso aza maman moi je passe temps que non nalanda soki oyo babwaki oyo non so motu babwakisi aye koluka place moko ke non akoki ko se réfugier genre euh, à se sentir mieux to boye pourquoi wana ba émission oyo ozosala déjà nayebi so nayeba atai na yo te nayeba atai na yo te mwasi amesura 1 mètre 20 te 1 mètre 10 te Nga alataka gaine te, nga alataka 3 gaine te, libumu nanga efanda. Nga alataka gaine te. Bo comprendre, alataka gaine te. Yo. Yo finga chiringa. Mususu vraiment hein. Yo finga chiringa. Kaka boso ozo finga na banda ko futa, on est pas futa nga. O comprendre? C'est normal chiringa naza complexé na nga. Lisanga bana komi kokweya po yo nano bakisa combien? Nayebi keba nasala da ba emission nayebisa bino na babeta bino moko moko yo sikoyo soki ozokontinue kaka na nkombo ya josepha shako ko chrétien nga na obeta yo omoni yo na obeta yo keba mbasuka jour ofongola monoko na 40 cm wana ofongoli yango otangi nkombo ya josepha to ochrétien josepha shako na obeta yo nayebisa bino deja nayebi te nakokakilo na tai nini Eh, pata mikate wana omoni pata mikate olongolo obwaki ke batira masano te eh, oyaki libala te oyaki mosala oyaki libala te oyaki mosala wana display te oza awa esimba te eh, yo eh, ero esimba te gen gen ero pema na alata te yo na prefere alata elonga mokechuka yo yo te Na prefere na te longa boye ke yo yo te. Mwasi azala na 20 cm mbanga te. Ah, munoko. Yanga. Vive ma pays. Wow. Wow. Ya kakol kakol place aza na ayuma eh, omoi kakol kakol na vrai yuma namona nao te kakol aza kwa garçon ma mwindu aka na poto amofinga fali mikolo bayuma tu vois un peu mwana mwa mwasi mako etengama ya ss anemique moko boye afingaka maison mare ntongo midi mpo kapena osala wera bavideo kakola ayebi ndako ya mwana wana bango soit disant bafanatike ya maison mare bayebi ndako ya fille wana me na tika omona mokolo akenda mpe asalaka mpe basuki basalon ebele akenda kosala soki na rtg ya place fisi oyo asalaka mais sikoyo mwa moto alandi abete to kakola avrai yuma ye mpe akobeta basi Ah, vraiment vrai yuma. Mais nga sengaka parce parce que Gloria Olangi elle était là. To se to se voiler la face. Elle était là. So nga ye na nga natika fête, na nga na abandonner fête ça pendant 2 heures du temps. Na landi no Zoro Mabiala. Zoro alobi abengisaki ba invité na kaka kotika pe fête boye te po lingi epanzana na nga ka nani? Oba invité ngo ba nani? Ezalaki ka presse, invité ngo ezalaki nani? Invité ngo mpe eza kaka oyo vieux Zoro Mabiala afulaka. Po lelo so vieux Zoro Mabiala alali kao wana bato tu bazalaki na bayebani te. Invité ngo nao neti nani? Mais soki mpe le Kardashian ezalaki wana balingi baboma biso biso na vieux Zoro Mabiala. Balingi bakata biso bapota na biso na vieux Zoro Mabiala. Parce que tokotika jamais baboma mutu biso tovandi wana tozotala ezalaka te. Nga mpe nakamwe namoni ba journaliste ebele ya mibali namoni ba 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 Freddy Akim. Oh, wana ba PD. Namoni ba ba journaliste ebele olie bango bapekisa na basi basopelema en tout cas vraiment esali pasi makasi. Mabe afula bango tongo midi pokwa bango tout. Ce sont de PD ba ba pere bayebi ke ngo bakakol ba mibali na bango ngo babanga ko réagir contre kakol. Mama e Nzambe manike. Eh, omoni ayoki mpasi na ezaka bapeti ye bapeti bazali. Ah. Bapeti vraiment. Oh, rapidement, la vraie baronne. Mabi la vraie baronne ye. Nasepeli vraiment trop la vraie baronne. Ah, Manike, bisous. Bisous Manike, nazwi bisous mpe. Mouah. Mwa mwasi okoto basaleka suki vine ka yango. Josefa Shaka. Alingi suki. Titi Siwa. Salut, la vraie baronne. Ouais. Tu vas bien? Je vais bien, Titi Siwa. Ouais, Sala bango bien. Bino okanisa boliaka kala baliaka boni mpe bolie na ndako. Nakamwe. Gâteau ya ya krokoso wapi nayebi niveau lokoso nayebi balingaka kolanda bafete baninga nayebi so bango nde nayebi so niveau basukaki bango nde makambo balobi ndako eza 2 mois et demi bapesa garantie ya 2 mois et demi. Car le chant de la presse congolaise babi toye mabe en force tokita tokanga mama nanga babi nga Black China Magali Congolo nalobi naza Black China ya presse congolaise oboyi otie mokili na bape bano nga na oya na nga te le Kardashian baoya ti bakoto boyebi Michael Jackson akufa mais tokomona kwa Michael Jackson bakoma kosekwa mwa ba mwasi mwa lula na ye chokolo wa liwa na heure oyo choko ya Kinshasa lelo heure oyo mpo ozala posoka ba Black China boye eza ngambu boyebi ozalaka biso boya makambo fo obunda moko de la presse congolaise omoni ndenge okimi merci beaucoup na boss Thierry Ngandu mpona opportunité opesi Josepha Chako babi la CPI de la presse congolaise aye aregle bango sérieusement bakimi tobaki mpe bokokima eh, bokima ko CPI de la presse congolaise babi ya Kardashian de la presse for life mais surtout nabi koko mwa boye koko mwa boye camarade badiedo na ya ngumba yo fo oluka badiedo na ngumba si oyo te yo mosekwa sikoyo bakardashian de la baopesa buzz oluka buzz topesa ndambo ekoki olingi wakokwa mokolo na bapedo bama bango baviola yo oyo bavideo no sans aventure omwa nde tobimisa libanga kosana liboma toyebani toyebani na kati ya presse toyebani banani balalaka bikuku banani babimaka banani batambolaka eh, nga na naza na nga nde Black China de la presse congolaise nabangaka eloko te mpo boza biloko te namona bino te depuis nabotama naza lokola bino te bobandi kolata lelo biso kovanda na bastar bino boya bosutukelaka bastar yo mpena nde oza bofinga Fabrigas yo e nzambe ama te nzambe e ofinga nga te Kinshasa ya lelo Kinshasa barando toke bongo rando ekosilaka nango ti boyibi ya conférence de presse bosala bolingi ba danseuse olingi conférence biso tolingaka mingi mingi kozala ya classe intellectualisme na bien nga Black China de la presse congolaise nalobi ba gros bisous na viala news e viala news merci beaucoup la bouche autorisée toyebi ke okoya kaka bolingo so etamboli te esilaka collaboration so bokangama esimba te bokama bokangami na la bouche to bino ye boyokana te bokotikana te bomosignale compte na ye azonga kaka osala mosala babi ata bofingaka biso mibali na bino bamasta na biso botia boye ba biloko te oka na sisi nazonga bientôt bokanza na pemi natiki natiki te nazonga na oloba susu Black China de la presse congolaise natema mpona na ta ya bien na makoelenga te na ta ya bien na makoelenga te na bien na bien donc partout nabangaka te Black China de la presse congolaise na sisi. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngambo naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc babakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai babosi bazali eh. Babosi bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya combat. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngambo naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai babosi bazali eh babosi bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngambo naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai babosi bazali eh babosi bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.